Nzambe mokeli ya likolo na se na biloko biso apambola bino banso na kombo se moko ya mwana wa ye mobikisi na biso Yesu Kristo. Boye bolamu na émission na biso que dit la parole de Dieu. Liloba ya Nzambe elobi nini? Ezali ngai ndeko na bino Tito Nganda. Nazali na motuna mpo na yo ndeko mwasi ndeko mobali. Oyebi mosala mwa yo mpo na Nzambe. Oyebi mosala mwa yo mpo na Nzambe. Lelo tokokende na kati ya liloba ya Nzambe mpo na koyanola na motuna moi. Mpo na Nzambe, mosala ya moto moko na moko ezali nini? Eloko nini ezali penza na tina mpo na moto? Liloba ya Nzambe ezoloba nini mpo na motuna moi? Tokokende na kati ya liloba ya Nzambe. Tokokende na buku ya Ecclésiaste chapitre 12. Ecclésiaste 12, tokotanga verset 13. Sima ya makambo masomana, maloba masuka yango oyo, bangaka Nzambe pe etosaka mibeko mia ye. Yango nde ezali mosala ya moto moko na moko. To yango nde ezali na tina mpo na moto moko na moko. Mosala ya moto moko na moko ezali nini? Touti kotanga yango na Ecclésiaste chapitre 12 verset 13. Tina to lotomo ya moto moko na moko ezali nini? Eyano ezali mokuse, ezali kobanga Nzambe pe kobomba mibeko mia ye. Kobanga Nzambe awa ezali te ndenge moto amoni nyoka abangi te. Yo kobanga Nzambe lolenge lona te. Liloba Nzambe pesi yano okobanga Nzambe na bobombaka mibeko mia ye. Eloko nini mobali moko to mwasi moko esengeli asala? Yano ezali simple, touti kopesa yango. Mobali moko na moko, mwasi moko na moko asengeli abanga Nzambe pe abomba mibeko mia Nzambe. Oyeba to oyeba te, wana ezali mosala mwa yo. Wana ezali tina to lotomo na yo. Ndenge Nzambe alobi na kati ya liloba na ye. Kobanga awa ezali eloko nini? Kobanga ndenge liloba Nzambe moto na moto esengeli abanga Nzambe. Ezali ko limemia Nzambe. Ezali ko kumisa Nzambe. Ezali kolinga Nzambe. Moto oyo azobanga Nzambe. Moto oyo aza na limemia mpo na Nzambe. To azotosa Nzambe. Moto oyo azokokumisa Nzambe. Moto oyo azolinga Nzambe. Moto mona azokobomba mibeko mia Nzambe. Kobomba mibeko mia Nzambe elingi koloba kosalela mibeko mia Nzambe. Kosalela liloba ya Nzambe. Na otaka koloba wake oyeba lotomo na yo, oyeba yango te. Nzambe alobi na kati ya liloba ya ye ke lotomo na yo, musala mwa yo ezali kobanga Nzambe pe kosalela mibeko mia ye. Kosalela yango. Biso bato esengeli
tobanga nzambe pe tobomba mibeko ya ye po tokoka kosalela mibeko mina. Tango moto azobomba mibeko ya nzambe, moto wana akoki kosalela mibeko, akosala mibeko ya nzambe. Soki moto azobomba mibeko ya nzambe, moto wana azotia mibeko ya nzambe na musala. Moto mona aza komikosa te ye moko. Soko olingi kobanga nzambe, soko olingi ozana limemia pona nzambe, to saye, soko olingi kokumisa nzambe, soko olingi kobomba mibeko ya nzambe, esengeli osalela mibeko ya nzambe, esengeli osalela liloba ya nzambe, esengeli otia mibeko ya nzambe na misala. Eloko nini moto moko na moko esengeli asala? Moto mwasi to mobali, eloko nini esengeli asala? Ezala mobali, ezala mwasi, musala mwaye pona nzambe ezali kobanga nzambe pe kobomba mibeko ya nzambe. Na utai kolobawa ke kobanga nzambe eza lokola te yo moni kosi obangi te. Nzambe aza elimu, okokomona ye te, okosimba ye te. Lolenge se moko ya kobanga nzambe esengeli oyeba mibeko ya ye, obomba yango pe otia yango na misala, osalela yango. Yango nde okobanga nzambe na bosalaka lolenge luna. Ndeko mwasi, ndeko mobali, eske yo oyebi musala mwa yo pona nzambe? Eske oyebi musala mwa yo pona nzambe? Musala ya mobali moko na moko, musala ya mwasi moko na moko ezali kobanga nzambe oyo ya solo, kobanga ye. Na utako limbola bino, kobanga awa ezali koyeba liloba ya ye, kobomba yango pe osalela yango. Donc musala mwa yo ndeko mwasi, ndeko mobali ezali kobanga nzambe, ezali kokumisa nzambe, ezali kozana limemia pona nzambe, ezali kolinga nzambe na bobombaka mibeko ya nzambe ndenge babombaka eloko ya talo. Omoni soki na ndako na yo bapesi yo libanga linene ya diamant oyo ezokokute $100,000, nakanisi yo kozwa libanga lina te, obwaki likolo ya mesa pe oke kotambola, ozongi pe oke olali otali yango te, okokosala yango te. Okozwa libanga lina po eza na tina, eza na valeur munene, okotia yango na esika oyo yo olinga meme teke moto mususu ayeba. Soko obimi ozongi okolinga okende kotala eske ezali liloba nzambe eleki wana, eleki libanga lina. Yo soko olingi nzambe esengeli obomba mibeko ya ye. Liloba nzambe tozo compare yango na libanga linene oyo ya talo. Donc yo ndeko mwasi, yo ndeko mobali, ozali na lotomo, ozali na musala ya kobanga nzambe, ozali na musala ya kozala na limemia pona nzambe, ozali na musala ya kolinga nzambe, kokumisa nzambe pe kobomba mibeko ya nzambe. Po bomba yango, po osala yango nini? Po ete okoka kosalela yango. Yo soko oyebaka musala mwa yo te pona nzambe, soko pe yo oyebaka, lelo oyebi ke musala mwa yo ezali kosala nini? Musala mwa yo ezali kobanga nzambe pe kobomba mibeko ya ye po ete okoka kosalela yango. Touti komona na kati ya liloba ya nzambe musala ya moto moko na moko, mwasi to mobali, tomoni ke musala ya moto mwasi to mobali ezali kobanga nzambe, ezali kozala na limemia pona nzambe, ezali kokumisa nzambe,
ezali kolinga Nzambe. Tozali na mutuna moko opana yo ndeko mwasi ndeko mobali. Touti komona awa ke kobanga Nzambe ezali kolinga Nzambe. Mais moto eloko ni esenga sala po alinga Nzambe. Bolingo ya Nzambe eza eloko nini? Tokokende na 1 Jean chapitre 5 verset 3. 1 Jean chapitre 5 verset 3. Bolingo ya Nzambe ezali kobomba mibeko mia Nzambe. Mibeko mia Nzambe mizali pasi te. Omoni? Soki moto aza pembeni alobaka ke alingaka Nzambe. Ah ndeko, la bolingo, pana bolingo sala boy, pana bolingo sala boy. Tuna ye. Bolingo ya Nzambe ezali nini? Ezate kozoloba na monokono bolingo ya Nzambe yozo vivre lokola zaburu. Bolingo ya Nzambe ezali kobomba mibeko mia Nzambe. Soko olingi bolingo ya Nzambe mona na bomoi bwayo esengeli oyeba mibeko mia Nzambe obomba yango pe otia yango na misala. Donc bolingo ya Nzambe ezali kobomba mibeko mia Nzambe e mibeko mia Nzambe mizali pasi te. Soko ya solo olingaka Nzambe esengeli obomba mibeko mia Nzambe ndenge babombaka na eloko ya talo. Okobomba ngo na kati ya motema mwayo. Soki olingi Nzambe esengeli obomba mibeko mia Nzambe. Obomba mibeko mia Nzambe lokola babombaka eloko ya talo. Tango moto azolobake alingi Nzambe eloko nini esengeli asala? Tozali na 1 Jean chapitre 5, tuuti kotanga verset 3, totanga verset ya mibale. Verset 2. Toyebaka ete tozali kolinga bana ya Nzambe bobele soki tozali kolinga Nzambe pe kosalela mibeko mia ye. Na otai koloba ngo awa, kolimbola yango. Tango moto alingi Nzambe, moto mona akobomba mibeko mia Nzambe na kati ya motema mwaye. Moto mona akobomba mibeko mia Nzambe na kati ya motema mwaye ndenge babombaka eloko ya talo. E mibeko mia Nzambe ezali pasi te. Ndeko mwasi ndeko mobali, olingaka penza Nzambe, olingaka ye Nzambe akela likolo na se na biloko biso. Nzambe aza elimu, okokomona ye te, okosimba ye te, okoyoka solo na ye te. Me ye apesa mokano na ye na kati ya liloba ya ye. Soko olingi penza ya solo kolinga Nzambe esengeli oyeba mibeko mia ye pe obomba mibeko mina na kati ya motema mwayo ndenge babombaka eloko ya talo. E liloba Nzambe lobike mibeko mia Nzambe ezali pasi te. Pona ko sukisa. Pona ko sukisa to tunaki motuna pona Nzambe. Musala ya mobali moko na moko to musala ya mwasi moko na moko ezali nini? Tokendeki na Ecclésiaste chapitre 12, totangaki verset 13. Sima ya makambo manso mana maloba masuka yango oyo. Bangaka Nzambe pe tosaka mibeko mia ye Nzambe. Yango nde ezali musala ya moto moko na moko. To yango nde ezali na tina pona moto moko na moko. Musala ya moto moko na moko ezali nini? Tina to lotomo ya moto moko na moko ezali nini? Touti komona yango, touti kotanga na liloba Nzambe. Eloko oyo ezali kobanga Nzambe pe kobomba mibeko mia Nzambe.
ezali kobanga nzambe pe kobomba mibeko miayi. Eloko nini mobali moko na moko esengeli asala? Eloko nini mwasi moko na moko esengeli asala? Mobali moko na moko, mwasi moko na moko asengeli abanga nzambe pe abomba mibeko mia nzambe. Oyeba musala na yo to oyeba te, lelo oyebi. Po ete yango nde ezali musala mwa yo. Wana ezali tina to lotumu na yo mpo na nzambe. To ngoni awa ke moto esengeli abanga nzambe pe abomba mibeko miayi. E tokendeki na liloba nzambe tomoni ke kobanga nzambe eza kolinga nzambe. Alors, yo kolinga nzambe ndenge nini? Kolinga nzambe ezali kobomba mibeko miayi. Soko olingi nzambe esengeli obomba mibeko miayi e mibeko mia nzambe ezali pasi te. Tata na biso oya likolo wakira biloko binso tata Yesu Kristo apambola bino banso na kombo se moko ya mwana wa ye Yesu Kristo.